Balandia Tolingana TV, merci mingi. Lelo tokutani lisusu pona ko présenter bino numéro ya sika oyo to meme libino na makambo eza koleka na kati ya communauté na biso congolaise. Alors vraiment merci encore na bino bozali babone na biso. Merci na ba ona no komi babone na biso te me boyaka toujours kotala biso kolanda biso koyeba eloko nini biso to meme libino na kati ya communauté na biso congolaise. Lelo vraiment na meme libino sango ya pasi na motema ya mawa na maemaza koleka na kati ya communauté congolaise bandeko basi lolenge toza kotambola bandeko basi tolingi koluka elongi ya nzambe te bandeko basi makambo toza kosala koma pe même bandeko mibali pe basala yango malgré numéro o na memeli bino ezali nde likambo ekoleli ndeko mwasi oui ndeko mobali pe azali victime na kati ya likambo na memeli bino. Avant biso na kati ya Tolingana TV tokoka ko intervenir en tout cas naza ko tshela bino ba voice boyoka échange ya ba problème o ndeko mwasi ba kotisi mobali na ye ba laisser biloko banganga ba bebisi ndeko mwasi nzoto boyoka sort o ekomeli ndeko mwasi ba problème o ezokoleka na ngonga oyo lokola biso ba voice na biso ezali deux volumes toko tshela bino na volume numéro 1 ceux qui bosisi koyoka volume tina numéro 2 comme ça biso na kati ya Tolingana TV toko sala encore émission pour na ko analyser makambo o po makambo ezoleka trop na kati ya Europe ba couple beleza ko kufa mwasi aza mwasi malamu akutene mobali alingie mais subitement monaka mobali abaye mwasi sans raison ezoyebana te. Surtout na biso nyonso bato toyebi ke o toluka ke longi nzambe te eza pasi pona ko s'en sortir na baye oyo pe biso tokoloba ke toluka ka elongi nzambe nzamba zanga kosunga biso te azanga toujours kolakisa esika nini mabe ezali. Alors yango biso tokosala live après tous les deux voice o tokotshela bino premier volume na deuxième volume o tokotshela bino comme ça après yango même si photo sala live on va faire tout ça live pour te mutu nyonso akoka ko intervenir na kati ya station opo bato ebele baza ko nyoko na kati ya robe ba fille ebele ba mibali pe ebele baza ko nyoko o mibali pe baza ko simba bakisi pona kolinga basi baza sûr na ba kibo moto na bango te basi pe o baza ko simba bakisi pona koluka bolingo po baza sûr na kibo mwasi na bango te. Alors boyoka sort oyo ekomeli ndeko na biso na tiki bino bolanda malamu. Le quoi moi nous gagne la reine c'était ma comme nous fait du pasta ni na la présenter au Sarah na chose Sarah petite sœur dans et tout machin Sarah présenter au bande connu yo ce ko tsa subo tout entre bango ko tsa subo bitumba entre bango comment abi nango reli yo bi ke na bombe la côté nga na yeba kité yo présenter nga Sarah yo sanga Sarah za ndeko na Sarah ay ko présenter nga tout tour na yeba ndeko na ye nga na zawa na kapona ko salisa abi nga véritable yo reli moi na sa neni prudence on a ayaki ayebisinga eleki nga makambo mobali mosusu après nango ayekomemela nga bafoto makambo tuki alinkaka mobali oyo nde pe ka yo na Sarah bosalaka ngai sikoyo esali ke lia na tutisi bango garçon wana déjà aki na esprit ya pete ngo yango kisi wana aki na esprit ya pete yango na kisi wana esimbi mbala moko ngai bisi siko paste ni moye eza okabula bango eza tabi te orelinga na yebi yango nde bakabula te ayebisi na vérité abinga na ebine bakabola te na po boke mona mutu mosusu nganda zana tafuna kangisa bat na ona eza su niveau na ngate pona ko kabula bango na ebi se passe ni problème ezate sikoyo yeni ngaza wana est-ce que ebi ke le osala bloka bongo tikela mutu mosusu bitutu abi oui abi kasi ye fois ya pona sune se passe ni confiance eza souté confiance eza souté abi ote pona yo non débloquer ebi sina ba bongo pona yo non salango. Donc ndenge prudence akendaki wana Aurélie nde prudence akendaki pa pasta ni wana azaki atanga botu pasta nga yebisinga oza bloqué abi nanga me pona ngai au débloquer yo mais sinon nga sala ngoto abi nanga me le problème eza ke muninga kuna za na zemi so na débloquer mi fi mobali wana zo risque zonga eloka yebisinga ngo wow Aurélie ça oh nyonso Sarah mutabomi nga na yebi te po ni Sarah lakisaki prudence papa stani
Sarah mutabomi ngai. Prudence Sarah kebe kola ki sa Prudence pasta ni pona nini Aurélie. Na yebisaka Sarah. Na yebisa zana kimi na yebisa Sarah na yebisa Sarah la peto pasta ni ayebi ko bomba ba yebo bongisa te. Parce que yebi ko nganga na puissance na ye. Nganga mususu ayebi bongisa ko ayebi ko bomba ayebi no bongisa. Siko pasta ni azoka pasi ke non soki abongisi yango mobali akokima Prudence ana ze mais ndenge ni pasta ni azoyeba ke mwana mobali batavandi na Prudence na ndenge ya normal te mabe ya maka pasta ni asala ya mabe ya ti Christ akobota na Prudence nga nayebisie abinaka moreli ye kuna mosusu na moninga azobota nga bino pasta ni bango babandeko na nga solo abia oyo solo siwi babandeko na nga solo sala ngo mpo na nga débloquer pasta ni atenga ti nzoto na nga basi ekomobimisa solo ba Prudence abwakelinga ti maladi pasta ni abebisio mifi pasta ni abebisio talama epi ayebisa nga ata Sarah aza na hôpital na zemi na sona pasta ni ayebisi nga mifi nga nayebaka te abi na nga oswana te abi nini oswana yo te nani pasta ni abi oswana te nga nayebisi kasi wana kasi po toswana nani na mifi abi te nga na oswana te yo mo oswana nga na koswana ita po nini aboyi après nga nayebisi pasta ni mpo na ngai okodébloquer mwa mwasi wana s'il te plaît abi na nga na osala ngo naesi sala ngo mpo na nga no pasta ni tokóma lokwa famille obi famille na nga depuis braza sala ngo mpo na nga so raison di pasta ni abi asolanga te mpo asola nanga aboyi lelo mpe naboyi abi na nga mi Aurélie sikoyo nga so na débloquer mo mobali azoriske azonga ti moninga azobota nga yebisi pasta ni problème eza te omoi mobali wana topesi ye cadeau nga na ese pa bon na ese mobali wana topesi ye cadeau mais débloquer mifi mpo na ne stress ke asala vie na ye pasta ni abimisinga maya kopola ekomobimanga na masoko Prudence nga na kokota banganga na obebisa Prudence mama na ngai Aurélie Prudence na obebisa Prudence Aurélie na obebisa Prudence Aurélie Prudence asalinga boye ete akoti bango bapasa ndeko osalanga mabe ya boye Aurélie nasali Prudence nini Aurélie Prudence apolisinga nzoto na biso basi Aurélie na otika Prudence te Prudence ayebanga na papa boto abokolanga aza malien bakokotela Prudence place Prudence akufa c'est vie non c'est Aurélie Sarah mutabominga mwana mama nanga moko abominga so Sarah memaka Prudence eba pasta ni te ataka Prudence contact te kasi Prudence atie kisi na bili ya Christ kasi Prudence lelo abebisi vi na ngai te Prudence akotiela mobali onga na ngala na ekisi Aurélie pasta ni non epi azoloba na ngai natinda mbongo so natindi mbongo akosukola ngai akolongola nga botutu mbongo wana anga bakisa botutu nga na ye pasta ni Zabela mifi moyo ya Paris ate so na voyage ti ba décembre so na voyage fona bese mena oyebisa bamama bamama mpe baotelema Prudence okota na sa mabele Prudence eloko aluki na vi na ngai na nsima na nokisi te Prudence aluki mabe na ngai Prudence aki osimbela kisi mpo abebisa vi na ngai Aurélie nzambe nanga Sarah bominga mwana mama nanga moko aboma ngai bapolisi yo mpenza mama navandika besaka komoye mifi obimisa solo mpola nga na obimisa solo mpola nabengi nono boyo oloba boyo opesanga mpasi nabengi arike oyokanga na solo mpola arike abi mifi tozalaki no na motuka nayoka ye solo mpola me nalinga oloba na o te nzamela ngai Aurélie mwana abebisi vere Aurélie nzambe atiki nga mpona nini Aurélie nzambe okelenga ata mawa te Aurélie
Aurélie. Ah. Il y a qui n'a accès na qui n'a facilité au bébé ça. On va pas en andam na. Parce que le bébé a saigné na on en côté il va quitter. Parce que bon toi la soeur pastani la bi pastani est-ce que yo yebi parce que batinde ayi ba qui parce batinde les photos ya zani nganga. Batinde la ke photo na ngana Chris. Prida sa tinde la ke photo na ngana Chris. Que non a baby ça c'est quoi le problème que papa Stani a yebangate. Sarah présenta papa Stani kaka prudence na photo. Sarah tindara ngaite. Atinda photo na ngaite donc papa Stani a yebite que non bana ndeko mifi. Donc tant ya zuba photo atineli papa Stani na ngana na Chris akabola biso cha division après Chris a inangai abwakelinga maladie papa Stani a yebate que Sarah yango papa Stani a bisenga tant na hôpital ka Sarah uchobota. Tant bas to benga pasta ninga na Sarah ne na banjo le la pasta na lobi mi finga na yeba na nga yo te mwana na yela nga photo na yo na yeba te zaka yo na yeba te ke zala yo lelo ne na komo yeba ke no kiso ya sala ezali nde ya yo ndeko na ye moko faute eza ya Sarah po Sarah mutamemela nga prudence donc Sarah bominga ye ah Aurélie Sarah bominga ye Aurélie Sarah bominga Aurélie ata prida sango sanso qui na écrit c'est ça un problème te ma police ngai Sarah bominga Aurélie Sarah bominga Sarah bominga Aurélie Sarah bominga maman il faut pas compter il faut pas talisa maman il faut pas talisa likamo eza likamo famille na ngai kokotika te prida sanso bominga ngala otambola monde entier nakotambola monde entier na otika prudence te nakotambola Aurélie na otika mwana na te nabengi mama zozwa telefone te zala na meka so obenga mama na biso zela azalaka en ligne papa Stani aza bien te papa Stani fala ndima sukola nga siko pourquoi papa Stani asukoli ngai te Maman zozwa téléphone te police yo bomba ko bomba yo okokufa tout moment yeah okokufa tout moment et nzambe na nga mifi mwasi kitoko bo e mokili le monde est méchant hein nga na présenta Sarah pour mutu wana pona a présenter à l'accès batité na présenta ka pour l'accès batité Sarah me mati ba kobi kuna donc no biso e nzambe na ngai pasta nya bonga bomba ka bobisaka mabongisa nete ayeko bongisa te mo le bien ayebi no bongisa te Lila zora chiche ebite so mama ozala même zana adiye na ebite so ki aza online na ebite bango mpe bakanga ba connexion na bango me nazobenga ezo sonner kaka esa calling me esa ringing te c'est sûr maman aza en ligne te pour expliquer makambo Aurélie, nasali prudence nini Aurélie, prudence baby sato la Aurélie na ozo mibale ozo na mobali boyelo bien changer Aurélie, atenga eloko noir nasali prudence nini. Ezo sonner maman zwa téléphone, maman nanga zwa téléphone maman. Ezo sonner azwa. Azwa nzambe na ngai Aurélie na sambwe Aurélie na sambwe papa nani abomi ngai pasta ni nayebi na ngai te ntango pasta ni oyebi deja ke eloko wana eza eloko ya famille pidasi abebisene ndeko ne pourkui nganga abebisaka kaka abongisaka te nzambe pourkui nganga abebisaka kaka abongisaka te nzambe pourkui papa sani siko azokoko obebisa obenga ya chanta azozwa te ero azozwa telefone te ah seigneur azobenga ya azozwa telefone te azozwa te mama azozwa te azozwa telefone te ah nayebi te na mérité mpona nini nzambe asali ka ngai pourkui nzambe asali ka ngai Aurélie pourkui ka ngai nde na mérité yango
Pourquoi kangai Aurélie soki nano record pastani te batu ba ondima te Aurélie ata so na lobi batu ba ondima te ifa bana munora pastani asalinga o esalaka te na voisine na ngai na téléphone na voisine na ngai na enregistrer Sarah kaka boye Sarah vala la France mwana na benga Sarah alelela Sarah Jeffrey azoboya ngai Sarah sunga ngo ndeko na nga nde Sarah tiaki contact na pastani mais ye azwi abomi suka ngai kaka ngai susu ya Sarah ngo yango na bisi pastani yo na Sarah bobomi ngai il fallait prudence à Christ matika vie na ngai il fallait prudence à Christ azona Christ ngana na kufate ngana beba te nzambe na ngai nzambe omoni bolamu na sawa ki prudence nzambe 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 na ngai prudence lelo songa na simbi bakesi lelo eza mpona prudence lelo nga na koti ovonge eza mpona prudence nzambe na ngai lelo songa na lobi nazongisa eza mpona prudence nzambe opermettre pourquoi prudence eya na ndako na ngai ifale azwa ata Christ Aurélie ifale prudence azwa Christ atika bomoi na nga tranquille prudence aketi na niveau ya polisi anga nzoto na biso basi Aurélie so lavandi kaleso ezopola kaleso epola ngai kaleso ezopola ngai na luki na bengi ti bapapa na biso na Mali batali mobala mama na biso bamoni ka prudence makamba sali babi prudence atia biloko akolia na atiakisa biloko na kati ya ndaku na nga ne prudence atiaka et puis pastani alobi ça fait une année nde wana otravaille na prudence on va travailler pendant un an tabinga tante na makambo chose ayibata brasa bata Sénégal wana na komela ye moni likambo nde prudence asalinga prudence obela liboma mama na nga otika te baotika te famille na nge etelema baotika te prudence obela liboma Aurélie nakoki te ndeko na nga nakoki te so moni nga nakonzi no mituna nzambe nakotisaki ndoki abandaki kokumba na yake kobibwaka ye nakotisaki elima na ndaku na nga nzambe azwi na ye mobali fala azwa abebisi ngai Aurélie akanga na ye Christ na bakisi tanti na bino pa yebi pe pastani bien à coopérer na ye oui nzambe na kufi mutu nzambe na Pasi la motema na kufi pastani abomi ngai pastani abomi ngai pastani lola komo loba muninga aza na zemi na kolongola ngo ndenge nini mobali wana soka kimi muninga kokufa donc pastani azotala ka zemi ya prudence Christ ifo alongwa te mais Christ avandi na kisi bavandisi Christ na kisi oh nzambe prudence moi ma vie ndeko na bangisi nga pastani fala tuna ta Sarah ndeko na bino ayelinga photo mo soka tindaka ta photo na Sarah linga oh ya na biso moko mifi kasi kisi ane salama te pastani fala tindela ta Sarah photo na ngai na Christ o prudence atindela ki fala tindela Sarah oh pastani abomi ngai non yebisango mpe totine mobali nanga mwa mokolo boye ya braza azala mpe na makambo banini ya basiance occulte wana ayebi mpe pastani ye pastani moto apresenta ngai na osola na ye makambo ofo esili okotikala boye te eza na sens te oa jeune fille makasi bakopolisi boye te Sarah komiso la telemi Sarah bia mifi o polisi kiti
na otabwe mai t'inquiète pas mutu nyonso mama biso obenga tante na nga obenga pasta bamama mpe baokota prudence akokufa prudence asimbi place basimbaka te prudence asimbi ngai basimbaka ngai te prudence ata ngai moko na koteka molimo prudence oyo prudence asali ngai na prudence bakokunda motu moko bakokunda motu moko Bizana benga mama benga pasta ni pe na koki yango te likambo eza trop grave. Za benga mama biso. D'accord. Ça bien mal faut quand na bien mama biso na normal. Pour rappeler aussi ko za bina ngai. Merci mingi bandeko bino moko bosi kolanda ba voice boyoki makambo somo oyo eza na kati ya voice oyo. Alors tozotiela bino deuxième volume nde kaka na yebisaki bino après deuxième volume nde tokoka kosala émission tokosala vraiment live que tout le monde bakoka ko intervenir tokoka kosolola parce que eza pasi boyo bolanda tisuka comme ça tokoyeba koloba parce que ngai ezosala nga pasi makasi na kati ya motema eza mawa na kati ya communauté na biso. Alors pona lelo natiki bino nazokotisela bino deuxième volume. À plus tard. Merci, au revoir.